Ça marche TV, le surnaturel à l'œuvre. Sort! The name of Jesus. Sort! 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 Notices! Sort! Notices! Motue chumba mobimbanae. Mobimbanae. Fire! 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 Motue chumba. Fire! Motue chumba. Fire! Motue chumba. Out! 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 Oh! Out! Oh! Moto wetu ba. Fire! Butika. Natika nini? Butika, butika, butika. Natika nini? Butika. Butika mwana huyo, butika. Yes, trimana biso. Yo mtu okotsi bambuma na sena ye. Eh? Eh. Okotsi bambuma na sena ye. Pona nini? To baby sa ye. Ah. To baby sa ye akuta na mibalite. Ce qui kaka biloko wana ena ndoto na ye mibali baki makaye biso mutu to tie yango abonga te azala kaka bochi yango denge nini bochi bokoti bambu mana set na parti enti na ye denge nini loba honore Jesus na mai. Mai ya nini? Mai ya osokola. Mai na ya osokola. Ça fait combien de temps vous salim akaboye? To chango kala. Ça fait combien de années? Parle. Eumeli déjà, eumeli. Lobaye salim pour la boni. Depuis 2003. Oh shabada bayad. Chebodoboso prodique paragato. 2003. 15 ans. Mwana huyu azambula boni sikoyo. Aza combien d'âge? Azana 28 akokisa kyangole 8. Abiso tozwaye to baby sie tangu tomoni apusani. Opetanga machine. Hein? Depuis l'âge de 13 ans. Ça, c'est la sorcellerie. Moi, à 13 ans, j'ai eu mon balité normalement. So, c'est ma baby ici. En tant que moi. Oh, Bachada. Maintenant, je vous ordonne. Ceux qui vont l'inquiéter, n'a qu'à tabino jugement à l'Iwa. Bon, longo la bisaka n'a bino. Yon, ce beaucoup de n'a parti un team n'aie. Bandako déraciné. Longo la yon, ce. Té. Ton longo la té. Oh. Soto longo la ngoya o voyager en bonga et simbate biso misana biso e beba. Foza la ko beba eloko moko te e marcher pe voyager na bosa ele ko simbate. OK. Biso nde to baby si to baby si vina ye to bino wana na kati bino jugement ya liwa. Donc, au nom de Jésus. Hey! Na kati bino jugement ya liwa. Libérez zoto. Libérez zoto. Tokende wapi? Tokende wapi? Tokende na bisika oyo ezangi mai bisika ekauki. Na kati bino jugement. Toke, toke, akende na ye,
a voyagé totiki totiki toke ina longoli biloko na ngai longoli eh na kei kende libela ya kende asa la vina yi eseke o bandi ko souffre lokoyo depuis il y a 13 ans et ça lit 15 ans balingi ba mibali ba kimayo balingi voyage zo sala wana okendete ozana projet ya voyage n'est-ce pas est-ce que yibsinga makama voyage te mena yebi yango so dame nanga kangoliyo okomona nazozela yo ya kotetu la munene ya zambe voyage nayo pe ba liberi yango zo kende e loko wana pe elimwe okotala oye kotetu la munene ya zambe. Ok, ba coach yango depuis il y a 13 ans. Yoza 28 ans lelo. Lelo za 28 ans, n'est-ce pas? Voilà. Za 28 ans. So, zambe akangolio. Ça marche TV, le surnaturel à l'œuvre.